Ba papa batelemi, ba mama tofanda te. Bebe Bekwa, Shaba Kasongo, Shakira Beton. Irène Masiandoki. Mosapi oyo elataka liasi yanga ekatana na bitumba bazuwa yo bundisa ngai ya 5 ans na bambanda motele na motele tina famia ibe masi ya ndoki me nakoma kobanga o Mange wa mokosa kilima boma Gisèle Irène Masandoki wa mokosa Apisana kwasa kwanza muna wa marange wa Likolo ya yoghurt. Yoghurt oyo ezo sunga batu ebele. Mama Rosette Binkulu ayeli biso sango ya yoghurt oyo ezo sunga ba ndeko mingi oyo basalaka sport. Yoghurt esalami na ba graines ya ba fruits nionso toliaka na mokili ndenge tolobaka mikokoli lokola mokokoli ya manga, ya avocat, ba mbuma ezalaka na mondenge, ba kaka ba mikokoli ya ba fruits nde basali melange ya yoghurt oyo. Ezo sunga ba ndeko oza na cancer, ozo leka na traitement na yo ya chimiotherapie, liaka yoghurt oyo ezo sunga po ezo sokola makila. Oza na problème ya foie, ya ba reins, olingi obongisa makilia, liaka mingi yoghurt oyo. Soki olie tika ndambu, soki pe oza na problème ya peau, bana oyo ba mitungisaka problème ya peau ba mbuma ezo bima na nzoto ndeko na nga okoki pe opakola yango ba ndeko na biso basalaka sport olingi ovimbisa nzoto obongisa makila na yo ba ndeko ya sport boliaka yoghurt oyo pona kozwa yango numero ya telephone yango wana ya mama Rosette Benga sala commande ya yogourt na yo partout ozali ekoya na ngo na poste. Yogourt oyo ndeko na nga meka po tatola. Eh maman Rosette wumela balobi benga na numero wana ekosala bien makasi. Yogourt. Bonsoir na bamoure na bamourezi nyonso bamesana kolanda Iran na Masiandoki TV oyo oh, mama bino elaka bino kaka ba histoire vrai mpo esala bino ba vrai makasi na bandako na bino partout bozali ndenge nalobaka Nzambe alola apambola bino mpo na patience na fidelité na confiance ndenge bozelaka masolo ya Iran Masiandoki TV esalaka vraiment bien makasi yango toyebisaka bandeko nyonso bazolanda biso partout dans le monde ba oyo oh, nanu basabona na site oyo te Bo s'abonner, bo s'abonner au site ya maman bino ba oh déjà bo s'abonna, bo partageaka esalaka vraiment bien makasi. Là topesaka merci na bandeko bazo soutenir biso ndenge tobandaka na sponsor officiel Betty, la patronne mwasi aleki mibali na mbongo ya Dorte Achille. Kapesa ndenge nalobaka respect na mwasi oyo amebla 22 ndaku na Verchache ya kosamba eza te. Là napesi Meta la brésilienne na kati ya Birmingham balobi oyo ya vie na nga Jancy Bolanga ba bisous ebele na Meta la brésilienne mwasi ya pembe tokendaka bongo na Tazi Vita Imana ya papa Trésor Chou na kati ya Bundes balobi porte parole na biso ya mayele Anastasie Vita wumela merci na mama Bibiche Mwanzambi Euno BBC de moi en direct de 001 tokendaka bongo na Ebe ya Zacharie Tulomba mwasi kitoko pe taille mami la plus belle merci na titi Gracia Bundesbank banque banque pourquoi pas ya Willy Musheni le vrai code code ya mboka tobosani te Fifi Tomola japonaise mama na Erastine na kati ya Bundes babi tantine voisine c'est que bien makasi yaya kati wumela Fifi Tomola japonaise bamoure na bamoureuse nyonso mama Irana ya kobetaka masolo Mais nasungaka bino pe na ba publicite ndenge nayebisaka bana bundes olingi otinda carton na Congo Kinshasa to pe na Angola ko hesite te benga na numero oyo plus 49 152 0 251 77 31 na suka okozwa ye moko Poshan Andel mobange na shipping na kati ya colonne balobi number one ya kosamba eza te vi abungisaka carton mutu te ata otie diamant na kati ya carton lala pongi ya babebe ekokoma na destination na kimia balobi poshan andel mobange na shipping kaka na kati ya colonne nazo rappeler bamoure na bamourezi nyonso mama cornelia lutadila grace light na kati ya bundes boutique rehoboth. Kolata kitoko ekotisi biloko, bokende kosomba ba chemise, ba foulard, ba t-shirt ya ensemble, ba robe, mapapa ya kitoko to pe ba fantaisie ya Versace, ba sexo ekoti epai ya mama Cornelia Lutadila na kati ya Bundes, babi boutique Rehoboth ekangi masolo, benga ye na plus 49 176 21 99 49 42 na suka kobosana te Grace Light ye kaka wana mama Cornelia Lutadila bongisa loposo na teint metis balobi gama kitoko eza kuna na prix ya bien ndeko na nga assurance ezali okotela propre balobi talaka ye moko ndenge azalaka Cornelia Lutadila na kati ya Bundes bobenga gamme teint metis solution mpo na basi nyonso ya poto na ya Afrique mobimba balobi teinture tokos. Voilà, merci beaucoup pour la patience et la fidélité na bandeko ya Saint-Valentin, journée de la femme. Ba fête ya maputa ezo chauffer balobi solde ya ba super wax ezali epai ya impératrice MK na kati ya Autriche. Benga ye na plus 43 67 64 53 216 9 na suka. Sokomi numero mabe benganga obongisa impératrice MK na kati ya Autriche kindoki na poste. Azoteka ba super wax na prix ya bien pe aza na rapidité ya poste. Benga biso po ba solde ezali ba journée de la femme bokolata maputa bobenga kuna surtout se bosombi ebele bakitisi lisusu bien bien. Mama Irène ayaka boye nayelaka bino ba histoire vrai nga nabetaka masolo solo awa aubergine elekaka te tosalaka pe ba publicité totika bandeko na Congo Kinshasa toza pe na posta tolesa mboka balobi Eden marché na kati ya Londres aza wana ofuti mbongo na awa na Europe bandeko bazwi biloko ya kolia na Kinshasa saki ya fufu na Kinshasa emati epai ya Eden marché etikali kaka na prix ya kala carton soso basikre biloko nyonso beurre olingi osomba eloko nyonso contacte biso zwa numero ya Eden marché na kati ya Londres akendaka na bacommune nyonso parce que aza na transport na ye ozalaka na États-Unis oza partout na Portugal partout yo benga kaka okofuta mbongo akolakisa ndeni okosala po ezwa mbongo bake kolivre biloko epai na bino na Kinshasa na commune nyonso na prix ya bien Eden marché super. Bamoure na bamourezi nyonso nayelaka bino masolo nasalelaka proverbe 19 20 po esunga yo na nga na suite ya vie biso tobetaka masolo ya solo. Lisolo namemeli bino rapidement eza lisolo ya bakamarade. Tosolola mokie. Tokovanda ndenge nini na bakamarade tokutami na bango surtout na mboka mondele. Nalobaka eloko mingi bandeko na nga tozalaka na secret. Lelo soki toza na bakamarade tobetaka mingi masolo ya bamadesu, bapondu, bafumbwa to masolo ya réseaux sociaux. Nalandaki lisolo moko pa mama Irène to se limiter wana tobetaka masolo ya famille te surtout mingi mingi ya vie de couple na biso tobenga tobetaka te parce que mokili eza na ba réalité. Lisolo nazobeta eza lisolo ya moninga moko abenga aza na kati ya France. Abi mama Irène beta lisolo na ngai naza na problème na copine oyo vraiment azalaki de base na ngai. Camarade na nga pena ya kati nde to ba pire copine na nga vraiment ya intime tosololaka nyonso. Mama Irène naza na problème moko na kati ya couple na nga elukeli nga vraiment problème ekomi sérieux mais moto acréele nga makambo nyonso ezali copine na nga oyo totambolaka nde toliaka tomelaka. Mama Irène copine wana ayaka ti na kati ya ndako na nga na bana vacances tovandaka bien. Problème nememeli nga mama Irène nauti kosala video moko nga moko mama Irène nalobaki eloko moko bandeko bolandaki yango ke nalingaka bakamaradi te soki toza mibale bakamarade tozotonga mokolo tokobebana okomi kobengabenga bato nyonso mpo olobaka na bato ke ye kingandi atongaki olobaki totongaki yo biso mibale tolobaki boye mpo moto atongaka ye moko te. Mama Irène problème nini naza yango na kati ya ndako nde nasololaka na copine na nga wana tozalaka na problème te. Nzoka nyonso oyo nga nasola na copine na copine na mosusu enregistraka nga nalobaka eloko soki obengi camarade bosola komisa ndeko na nga timba soki azoloba mingi te seke azokoenregistre yo mokili oyo bandeko na nga likambo ya audio ezopanza makita tozoloba yango butu na moi bamama nayebi te bozoyoka to bozoyoka te mere naza na copine moko malamu tovandaka bien na se ya masolo kaka ya kikopine ndenge ezalaka nabeteka lisolo moko ya famille ya mobali na nga ya leki ya suka ya mobali na ngai mobali nini nabota na ye vie elekaka nde nabeta mwa ba réalité ya vie ya famille ya mobali na ngai epai ya copine na ngai na masolo na ide ya mabe te mama Irène eza pe na mwa bato mibale misato tobande pe koloba bakombo na bango biso mibale mama Irène nde tovandaka na bacamarade toyebaka mokolo tokobebana te toza bato mama Irène nde tobetaka masolo eya kosala ke toyaki kozwa compréhension moko entre nga na copine na ngai compréhension eyaki ndenge nini mama Irène nga nabengisaki leki na nga awutaki Afrique ayaki poto copine na nga mpe azalaki na posa abengisa mwana ya yaya na ye aya mpe poto bolanda lisolo très bien mama Irène gangi oyo asalelaki nga makambo mwana leki na ngai ya asalaki yango bien problème te leki na ngai ayaki ti na France. Tant copine na nga sepela bina tie na contact na ganki wana mama Irène ekomi na tour ya copine na nga ndenge makambo ya voyage ezalaka kaka copine na nga bengisa nièce na ye esali ke bameli ye mbongo. Bolanda lisolo très bien. Oh mama bino ebeteli pro max moto azo expliquer biso obetaka masolo ya solo awa tobetaka aubergine te tosalelaka proverbe disons 19 20 bolimbisa proverbe 19 20 mpo esunga yo na nga na suite ya vie. Nayebisaka bino Jésus Christ revient bientôt awa ezalaka slogan te. Slogan mama Irène ezalaka ebeteli nde ezoboma bango baa bana jiba bebe ebeteli pro max mpo nga na explikaka masolo. Makambo ya voyage ezalaka bongo. Yango tokoma kobanga kolakisa mutu ke mutu asalaki makambo ya mwana to ya leki na ngai yeyo. Omwana tour na nga esimbaki mais na tour nomona ekosimba te. Copine wana apesaki 3000 epai ya mutu asalaki makambo ya voyage ya mwana. Ndeka mutu anga asalaki makambo epai na nga. Soki visa ebimi avant pesa bino passeport bobatele 2000 total lokola 5000. Mama Irani nga nasalaki yango mwana biso ayaki. Ekomi na tour ya copine na nga sala yango mama Irani apesi mbongo na ye makambo nyonso. Garçon wana akomi kobinisa biso. Mama Irani copine akomi ko déranger nga po nga nalakisaki ye moto wana eza normal. Nga mpe nakoti na bandi kotia mpe mwa mouvement mwa mbamba kobengabenga moto yango mpo asalaka me makambo ya mwana. Mama eye kofinike par moto wana ameli biso mbongo ya voyage na bino bagank. Bato bomelaka bato boza na mitema ya ndenge nini? Poitiers Tshuke oyo melanga mpe mbongo na Angola okufela mwana Tshuke nazolaka yo pesaka mbongo na nga ndambu ndambu Tshuke nazolaka yo nalobi ka bongo bato bayebi Tshuke Poitiers azalaka na Angola ote kokufela mwana mikolo aza soki na France. Tshuke tambolaka likolo konyataka mabele te eloko nayebisi yo ka yango wana nazoluka yo Tshuke Poitiers nazoloba mokili ezoyoka. Mama Irène bameli mwana biso mbongo ya copine na nga mbongo ya voyage ya mwana na bango. Mama Irène ekomi problème. Copine na nga komi kosika nayebisi ye yaya otindaki mbongo wana na Congo. Nga nalakisaki yo kaka mutu to se comprendre. Copine na nga bandi ko créer nga ba problème Irène ekomi grave. Naye koloba copine problème te lokola opesaki ye mbongo nga naluka ata 1000 napesa yo. Mama Irène nalobaki bongo mpo ekomaki nga vraiment grave. Mama Irène eloko elekeli nga copine na nga azwi courage ya kotelemisa mobali na nga na nzela. Alobi na ye ke mwasi na yo akoperaki na mutu wana ya voyage bamela nga mbongo. Ti omona leki ya mwasi na ya mwasi na komaki kobima na mutu asalaki makambo ya voyage ya leki na ye. Mama Irène mutu wana na Afriki namona ye te. Tokutana te nabimaki ne na telefone natindaki bolumbu nazoyeba te. Mobali ayoki abine c'est vrai oh non koso poani yo masola leki na yo ya suka. Avant dernier no abotana nani? Mama Irène abeti lisolo ya famille ya mobali na nga nyonso ndenge nga nabetela ye. Bandeko na nga ba mama tolingaka pe bato biso ba oyo tozalaka pe na ba camarade tobetaka pe masolo me toteyama. Na kilelo zwa conseil. Omoni camarade akotikala kaka camarade. Makambo ya couple na yo, makambo ya famille na yo, ndeko na nga babetela yango n'importe qui te. Attention. Okosimba mutu mingi lelo baza ya kolela. Se kutu mibali topekisa bobetaka ba vie ya bino ya privé ya bayaya ba mama na bino te, ba risque eza eboni boni na ba camarade. Mama Irène eloko esali nga pasi na ndako na mobali toza na guerre koswa na copine na nga lobi makambo ebele mosusu mpenza lobi mobali na nga mpe na ndimi mpo nalobaka mpe mama Irène chose grave ake koyebisa ti pasteur na biso ke nga natonga pasteur mais na minute oyo nakimi église. Camarade na nga mutu nyonso tobeta lisolo mama Irène azoluka azoyebisa ke kingandi songi songi alo mama Irène nakomi mal à l'aise na vie. Nayebi te azobanga mpo bakende kolinga ye to nakandaka bameli ye mbongo voyage. Mama Irène bavandaka boye na bato te. Pesa ba camarade ya poto problème. Mama Irène atie nga na ba problème na église nakende asu te. Ake koyebisa mama pasteur nga nayebisa mama pasteur nayebisa mama pasteur azalaka mokolo mokola pasteur nga nayebi mama pasteur banda na Afrique na banda okende vacances epa tante na biso na Kasavubu. Mama pasteur aza mwana Kasavubu aza mokola. Mama Irène alobi makambo nyonso to bandaki kosola nga na ye. Mais ntango ye azobenga bateki to bandaki koyeba ke nga na tonga. Mama Irène naza surpris bato mosusu bazoyoka ba audio. Donc ti tosololaka na copine nanga tobenganaka bongo eza na makambo mosusu enregistraka na ye nga. Mama Irène nakomi kosengasenga bato ba pardon pamba pamba. Nakowanga na nini misusu vraiment eza na ba audio tosola nga na ye, ye azokomante te. Mosusu nazo comprendre te bodio wana alongoli maloba ne Mama Irène ezolekela nga. Okomona bimisi audio, audio ezali ya mars 2022. Donc audio ya kala. Mama Irène, nayoki malili na nzoto. Pesa conseil na biso basi. Tozala mayele surtout na ba camarades. Confiance eza te mama Irène. Totalaka masolo ya kobeta lelo nga na France na bimi zoba. Copine azobenga bato ke atonga mama Irène naza ya kosambwa na ndako naza na guerre na mobali mobali alobi nga natongaka famille na ye epai ya camarade mama Irène abeti maso ebe na ya babokilo na ya basemeki na yo mpe ndeko opesi nga lisolo na kilelo na kilelo oyo ayebi te copine bakoma oliani ka kebakeba nani copine e eh, bakoma na keto na zuwa moko lokola amoneka leki na ngai eyaki mama irani motema ne ebebaki ye mpe fo abengisa motu na motu oso ekoloka ganki yango ekomi kaka na tourne ameli mboma irani nazangi kimia pesa conseil na bandeko oyo bazalaki ozobengisa mutu moninga alakisi yo mutu asalelaki ye makambo soki bake komela yo mama irene eza foti na ye te makambo yango ekoma bongo bato yango basala mamba voyage bazalaka na bango sans cœur mama irene omona ya mutu kinganda asalaki yango malamu ntango yo opesaka mbongo omoni exemple na tourne omona ekomi nango libabe seke tolakisaka na biso su bato te soki moto atino naye asalaki mamba mwasi no to aleki nolobaka ya garçon moko boye tianga na compte ba eh nabona nga ba problème re nazwi ba problème garçon nakima na mbongo ya bato kanda ya mbongo ni copine na nga asambwisi nga abeti na masolo na betela ba ex na nga ya Kinshasa nde ezalaka ba camarade poto tokrakana tozali so mera nie pa beta ya bato ebele mpo na nga mpa na ngai me na bomoto na nga mamera naokoka koloba te baotuna nga bokana olobaki yango te mpo na nini me bato azoke koyebisa mpo ani baotuna mpe te kala wana yo mpo olobaki yango te mpo na nini yango naye kopesa conseil na basi ya poto bamama nazoyebisa bino kikamarade ya bomwana ebanda koleka kindeko lelo kikamarade ya bomwana ekoma koleka kindoki bakamarade baosala biso bambala suka na poto moto oyambaka mpenza na ndako na yo opesa ye chambre ya bana alalaka na bana na yo kaka meme mutu wana mokolo bokoswana bandi kobenga mutu atongaki ngandi atonga yo alobaki boye sikoyo azobenga bato wana ide nini mpo abebiselo barelation mpo bayina yo eza kitoko te soki bokabwani na mutu esimbi te mutu wana azwa coin na ye yo mpe zwa coin no bocontinue vie eza logique toyebanaki na po tolobi te ke tokabwana ti tokokufa non kikamaradi soki esimbi te ndeko na nga batikaka eza vie nini esilaka te nazoyesi bandeko mosusu na vie bolelaka o oh, camarade na nga tozalaki bien nasala eloko te akimanga ndeko na nga kolelaka te eza na bato mosusu nzambe alongoli ye pembeni na yo ndeko na nga eza lokola asali yo delivrance banda kaka copine wana longwa pembeni otala vino ndenge okoma ko avance yo moko omonaka te ntango bozalaki na camarade wana nyonso osalaka bakale na bakale eloko moko ebandaki koresir na vino ezalaki tozalaki toujours na baproblème banda kaka camarade wana akoma mosika na yo moko osantaka te kokoma na pe ntango ozalaka na camarade wana eloko nini ya malonga amemelaka yo na vie oyebi e ye azalaka boye oyebi okomaka songisongi makasi banda otika vie ya bacamarade yo moko comprenaka te ke nakotonga mpe dose nango ekita baproblème mpe ekoma mosika okoma mpe na pe eza na bacamarade tokutana na poto soki esimbi te tokokabwana awa ma ezalaka mpasi na bacamarade oyo esimbi te zwa coin na yo banda kobengabenga bato oyebi irene eh? atonga mpo bimisanga songisongi mpo balinga nde yo estce eza na sens nde na otaki kosala video moko nakotisaki ya mokie eza pasi ba camarade toyekola pe eloko soki toza na moninga esimbi nango te zwa coin na yo nga mpe nazwa coin na nga eza nango logique toyokani te touta na biso mpe famille moko te ntango mosusu mpe na kinshasa mpe toyebanaka na biso te ntango toyebanaki na centre bangunda ntango toyekoyebana mpe kaka na poto ata ku toyebanaka na kinshasa yango tokola esika moboso esimbi te fo nakanga mo kaka tokolaka esika moko ozalaka mwa malamu ozalaka bizele malamu lelo koma mokolo okoma na keto okoma bizele mabe na okanga mo tofanda ti suka wapi soki esimbi te batikaka oui eloko eleki tika eza te lelo koma okabwani na camarade camarade alinga bebi to relation na bato nyonso yango mona so otambola nzete na bato mosusu bapesako mbote te olelaka lelaka nasala mwa mwasi eloko te mpo ye napesa nga mbote te te bayebisa ye makambo na yo aboya nde kotuna yo yango omoni akangela okanda makambo ayebisa ye lokola mpo boya kotuna tika ye mpe akufa nango bongo na motema mpo lokola atuna te yo mpe kokipe te mpo bayebisa ye ye moko amiyebi te eza vrai ou bien eza faux akangaka akanda akufa na kanda ne yo mpe kolobise te zwa je apesaka mbote te yo mpe kopesa te alobisako te yo mpe komisa enemi vie ekendaka bongo mpo ye ayoki likambo atuni yo te oza nzambe te mpe beloka yinela otika ye bongo eh mama akokanga nzete fufu olambelaka semule na ndako te eh akokanga rechaud na yo te ye moto akopekisa otia mbisi akoka na fumbwa ozosala vino na poto après tout soki esimbi te batikaka oui. Mutu fo atalaka conscience ne, bakosaka conscience te. Mwana mwasi mere nazalaki songisongi te, tobandaki kosola foti na nga mpo nabetaki masolo ya babelle famille na ngai, fallait pas. Mere naza na bamerde meme na ndako ya libala. Camarade na nga alobi n'importe quoi, alobi bilobaloba, me ye mpe aloba nga nabona nga koloba yaya koloba te, bomba tika ye bongo. Botongaki bino mbale, jamais moto atonga ye moko na mokili. Mosoko atonga ye moseka, aloba dale vite seka liboma kisongisongi esimba fu bozalaka mibale. Ntonga na beti bobeti betala diyo ya kotonga nde tokende me lelo tokabwani, okoma obenga bato nyonso ke nga nde songisongi. Eteya biso, ndeko mwasi aza na bamerde na France, na bamama pasteur, na basœur église. Yo mpe ndeko mwasi oyo bandaki koloba mingi na baaudio ebimi, bazokoenregistre, ozotonga na belle famille, kitoko te, kitoko te. Yango wana bino bacamarade oyo boza mpona koenregistraka baninga, Nzambe alola obeta bino. Nayebisaka motu nyonso to ozo koenregistre moninga, obenda démon ya séparation, po ntango ozo koenregistre bamokoto oswana na obimisa yango deja, ozolamusa démon moko avandaki na ye ke ngai na ifo todiscute un jour mpona bimisa biloko kitoko te. Totika comportement wana. Eza conseil na bamama nyonso naki lelo babetela su camarade mama bafamille te. Conseil gratuit, mama bacouple no mpe kobetaka te mingi. Bakolanda nga, bazwa bambala suka na bafere oyo babima basongisongi na likambo babetaki liso, babima songisongi. Mpo na nini? Moto bozalaka nde boliaka nde, soki azoyebisa motu likambo kalobaki boye, baza na facilité ondima ye mpo bayebi ke bozalaka na yo. Keba, temps eza mauvais, Jésus Christ revient bientôt. Ndeko na nga, tika makambo obetela bacamarade masolo. Napesi yo conseil surtout ya famille na yo, ya vie ya couple na yo, ya bana na yo. Ndeko na nga, tika, tika. Moto aza kaka motu. Sero na France azolela. Eza na bato mosusu baza vraiment mitema mabe. Soki bokabwana mpe nayenga fo na chie fo na initie mpe bato nyonso bafille ya bongo na mokili bazali. Me yo moto ozalaka mpe bongo, bongola motema na yo, Jésus Christ revient bientôt. Kitoko te, epesi mpasi mpe mawa. Mwana mwasi aza na bamerde na bani. Mama Irani, beta, beta vraiment lisolo. Yebisa bandeko ya basi, nga naza victime ya makambo oyo. Camarade na nga abebiseli nga réputation na belle famille na nga, na bacamarade, voire même ntina église, na mama pasteur ake kofunda nga na bamama pasteur. Aza mokolo tokwana mama pasteur quartier moko, azalaka deja yaya na biso ya mosika, aza mokolo mobali. Mama era na pwati nga partout, bien ke nalobaki makambo mosusu, me nazali kozwa ye ndeko lokola camarade. Nasatandaka te mokolo moko tokabwana akobimisa makambo. Bobosana te, kolinga nde ezalaki kulutu, nsima na yango koyinana ebotamaka. Ete ya yo moto ya bilobaloba, biso nyonso mpe na vie tozalaka na bacamarade ebele. Na okosa bino te, tozalaki bato mpe tolingaki bato, me lelo todoza toyebi ke tokolingana biso bato, me mwa limite fo ezala. Masolo bana na nga na obeta te, masolo mobali na nga mpe na obeta te, masolo famille na nga surtout nakobeta te, parce que temps eza mauvais, Jésus Christ revient bientôt. Mwana moto aozonga, moto aka motu mabe na mabe eza bolingo te. Tobongola mitema, eza kitoko te. Opesaki moninga mbongo, bameli yo mbongo, bien sûr eza pasi, mbongo eza pasi, me yeba koswana moninga, kobebisela moninga réputation botongaki bino mibale, ezosala propre te. Na bato bakoyebisa bino makambo ke Irene alobaki yo mpo ndimi na regretaka mpo na bino. Zongisa moto oyebane ntango bozalaki bino mibale bapire, oyebisanga te poani mpo lelo bokabwani, seke botongaki bino mibale ke esisa matongi bino mibale boliango na kwanga. Kondimaka bato bongo te, bato ya mitema mabe bayaka na molimo ya diviser pour mieux régner. Bayaka badivise mpo bango barégner. Et puis moto aza ke abebani na ngai, akomi koluka binemi na ngai bakóma bacamarade. Bato abonga soki oye epa na nga mbala nsima, soki oya epa na nga ala bai, oya te na olimbiso te. Naloba yango moto oyo toza no bacamarade, oyebi bien ke nalobanaka te na motu kingandi. Lobi so engano na tobebani ngano, okoma oluka binemi na nga bakóma bacamarade na yo. Mama Irene, nayebi te bato abonga. Ata soki okei mbala nsima ya kosenga ata pardon, alabai okoya te na olimbiso te. Kozalaka na comportement te, kozalaki na motu bapire, bokabwana, okoma oluka binemi ne, esopaka, elongolaka mpe valeur ya kibomwasi. Ntina niveau obebani na camarade no, ozoluka ex ya mwasi na ye lokola yo na camarade no bobebani, okoma oluka na bambanda na ye bakóma bacamarade no. Oza motema mabe. Bacamarade ya bandoki na poto baza ebele. Yango conseil gratuit na bandeko, moto aza kaka motu. Molingami malamu se Jésus Christ de Nazareth. Tomona bato mi bazalaka bacamarade awa, bafeti bakenda, balatana bilamba ekokana, basala folie, tomona bavideo partout. Lelo bakoma koboka na bajeton. Eh, azofinga ne mpe moninga na pete. Ntango mpe moninga azofinga, akabelaka ye mpe chaussure, akabelaka ye mpe saki, akabelaka ye mpe fantaisie. Mabosani bolamu nyonso, aomemaka maba moninga na plateau. Bato bazanga reconnaissance na vie bazali. Camarade moko ozalaki na ye bien, oyeda ye mpe meme na vie na makambo ebele. Mais na likambo ya moke akotala ata bolamu, abosani bolamu nyonso, azomemela oka mabe na plateau. Akomobwakelo ba jeton, aolanselo ba défi moko ezanga motu na makolo, otali ko binzamba oyo azwa lokumu na oyo nga na eda na vie. Ye moto akosala nga boye, kokamwa te, moto aka moto. Toke bongo teyama kaka mbala nsima. Ntango olingi camarade, ntango ozopesa bolingo, kontrolaka bolingo na yo. Bapesa camarade bolingo 100% te, pesa ye 25, ekoki abunda na 25 na ye. So abandi kolakisa bacomportement be bambele ata mwa plus de 5, akoma ata na mwa 30, ekoki kokomisa na 50 te. Buzoba bacamarade ya lelo, aoye akoti vino fo ayeba no makambo na yo. Soki akoti aye makambo ya Nzambe, ayebi yo wana ndenge bonzambe botanga obima ndeko nango osambo olapa. Camarade ya malamu na mokili oyo akobeta lisolo, meilleur ami, c'est Jésus Christ de Nazareth. Okoyebisa buzoba na yo, osengi bapardon, olele bapasi na Nzambe wana aza mpona kosungo mpo abikiso. Aza na moto akoki kobeta te ke Iran aza na bapasi boye te. Tokangama na Yesu Masiya molingami malamu. Conseil gratuit, surtout na basi ya Poto. Tolobaka mingi, tomiyebi, tobetaka masolo Afriki mingi mpo bacamarade biso tomiyebi, surtout ya bafamille. Tobetaka masolo bacouple ya biso mingi mpo bacamarade tokeba. Mais lelo na kopesa conseil te ya maloko wana, nano ekomi trop tard te, zwa leçon. Nzambe apambola bino bandeko nyonso bolandaka mama Irani Masendoki, identité ya Bundes. Baconseil napesaka, bopartageaka yango, bobosana te bosabonner, bosabonner na Irani Masendoki TV, parce que tozoaider makasi na bandeko bana po macycle diabète ezotungisa bango, bauti kosisa chimiothérapie. Toza na mama Rosette Bikulu na kati ya Hollande. Bayogourt ne eza vraiment super, bate na ye ezali mpona kokitisa libumu ya bapapa na bamama. Soki oza intéressé, oza na posa ya contact na mama Rosette Bikulu, pibi ezoleka epai na biso avant video oyo. Soki okoki kokoma nimero te, benga ata mama Irene na kotinda oyo nimero ya mama Rosette Bikulu na WhatsApp. Aza na kati ya Hollande, asendaka biloko na ye, koli na ye ekendaka partout na monde sans problème, ekomaka na kimia. Voilà, merci beaucoup na bandeko nyonso bolandaka mama Irene Masiandoki. Tobosana te koyebisa bandeko baza na mposa kosomba babrésilienne en gros to mpe en détail. Toza na petite sœur na biso na kati ya Londres, balobi Grace Rare, aza wana. Bengai na plus 44 73 059 93 211. Tobeta na Facebook Grace Rare, akobima, to mpe na Instagram abimaka na ye wana. Osomba baperruque no en gros to mpe en détail. Azoteka bakabelo ya original oyo tobengaka vraiment baindienne, babrésilienne ya original, ezotekama epai ya Grace Rare. Voilà, merci beaucoup na bandeko nyonso. Tokomi na biso vraiment na suka. Nzambe alola apambola bino. Tozalaki besoin vraiment ya kopesa conseil na bandeko balobaka mingi masolo ya famille to ya vie ya couple to ya bana epai ya bacamarade. Tozwa quand même leçon, parce que molingami malamu. Mon âme bénit le Seigneur, car sa miséricorde dure à jamais. Oza Nzambe na nga, oza mosungi na nga, na yo nde natendelikya Yawe. Oza Nzambe na nga, oza mosungi na nga, na yo nde na